pinem sou gastar. To le kanali sou ne mambole. Yo Karim, yo zo fin en Miami pa vi. Yo ne Caracas, yo ko botay. Ta mo sa bangango nzambe Seigneur Jésus. Est-ce que yo ko leta manga sendi na vina? Eh ndi baninga bali amanga inga so eh bimi pina mbabi. Eh mi kolo na mo rita. Yo tsinga pa docteur, est-ce yo solo ba? Est-ce que j'ai le chose qui n'ont tiqué ta pa docteur longa te un mois. Sinta wa dol, est-ce que mo ki n'ont tiqué ya ko tika? Ta la fio e pa vi o mo nzambe yo bina Caracas ya Caracas. O finga mami mi. Nanini mami mia na bana mami mi saboti o senti na femme de luxe tambula na bami tuka ya bien ya kitoko yo tre eh babi makambo plus que makambo babi biso to saka wana to bise bango to corriger bango nikolo ezandi biso double h babi kala mingi te janvier dubai ka ninge za vraiment tour ya mboka isepili sa bayuma yo Karine Mbeya wana place ya vanda te ndoki. Yona la team to lingyote, yona la team ko meka kutu kupusa na pembeni te yali masupra. To lingi na biso yete. Just ka vula PD yo ki na kipota ki PD yo Nzambe Seigneur. Ko sa janvier. Mwana bato. Eh janvier yo babi biso makambuza toujours yango babi. PD chez bobo beloy respect. Babi fo za la neli moto babi. O senti mo sma mo ke. Babi Nardine Kashimbi mama na vini. Eh yekuta bota nzambe bongo yo karino bota yona mwana bota totala au mwa sabanganga nzambe Seigneur ti lo kwa salito yo pape femi omoni bali sangana bino nyoso tunde bozana kuzuma nazo ibisa bino bino nyoso pape femi papa matoni vadio nyama yo za kokati bamona okanga foto nyama koka lamba kandi pape femi ndo lamba bambika mobali sa mwasi nyama bino aya bana 5 invités mère wana pe yo pe kebayo keba keba janvier mikolo nazo yo kasumu tute na epsi bino ke boko bandela les news de sar babi pas invité pas jamais longa babi j'ai dit quand le patron de noisy de sec noté mais ma pour finir sans oublier babi Isaac Parker makambo babi vina nga sabina wa nani babi via vanda na Paris na pembe na Bercy wana mama madou na Paris babi Julie Ebosil ya babi sans oublier babi chandelle battante maman paradis ya vrai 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 vrai